Seguin atiki biso lisusu te bino eleki moyembe oyo gauche auti kokufela auti kokufela actrice esobe auti kokufela kaka na badecembre oyo Seguin akufi nani Dakomoda akufi te atie totia ya bino kaka eleki ya biso eleki ya biso eleki kaka na decembre oyo ya bino bomileki mais soki non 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 eza liwa po bateya bato ya théâtre eleki ya liwa liwa eza partout ndenge Nzambe asalela yango ya destin ndenge Nzambe asalela tokobotama tokokufa hmm. Ata okangi maboko ata ofongoli maboko soki liwa eye eye bwalo batoko o oh, bato ya théâtre nde bakokufa mingi te bato ya théâtre bakokufa mingi mpo tosala kombo babi te tala te kota ba journaliste mopanzi sango ah soki yo omeki kanga liso te kanga ata liso moko okomona ndenge yango ya kobouge so nde naye na makambo nde bokufa nazonga yango na makambo bokufeli bokufeli yandi wani oyo aza ah, ah, yandi yandi akufi bato bakanisaki te moto akufi yandi mosi bato lelo balingi makambo ya vitesse trop bino bozalaki un peu eloko nyonso eza na sacrifice eloko ezanga sacrifice eza te soki omoni te moninga azwaki kisi yo mpe kende osala sacrifice ozwa kisi soki moninga akeyaki na prière yo mpe osala sacrifice okeyaki na prière toko baboni biso bato ya théâtre tokufa mpo na kisi babi vitesse eleki vitesse eleki eh, na bato ya théâtre bajeune wana bazoya na bamusicien te na basudere te sudere baza stade te ya bino eleki ya biso eleki na bajournaliste ya banda liboso bolimbisi ntango de son vivant bozwaki mpe ntango ya kojoue na ye mpo abanda kala nazwaki ntango ya kojoue na ye te hmm. wana ezalaki biso tokojoue na papa lobe nake ojoue banzonzi mosusu nakobimabimabima na ndenge namoni nabimi na moya hmm. nazwaki mpena tala mais bozalaki na contact na ye malamu malamu tout le monde nazalaka bango malamu C'est un grand plaisir pour moi de vous retrouver encore ce vendredi après-midi dans le cadre de, de cette émission avec euh, qui nous avons l'habitude de faire avec Maestro Vicky. Aujourd'hui, je reçois pour vous euh, Papa Ejoka, qui est connu dans le milieu ya bande ya théâtre banda kala tozalaka bana mike totalaka Papa Ejoka na commandant Mundanga Ndanga, paix à son âme, c'est lui que nous allons recevoir suffisamment vous pour s'abonner massivement na toucher la officielle pour que bozwaka ba actualité pe information. Ouais, Papa Ejoka boni. Malamu. Hmm. Mwa mikolo. Nazali na nga mais mwa nzoto mwa derangement mais tokoti mpe na mibu yango. Hmm. Nzambe abateli biso. Pape Djoka yo oza moto okopresente lisusu te na théâtre na biso, moto nyonso ayebi yo. Yo obandi théâtre quand? Nga nabandi théâtre lelo te, nabandi théâtre kala. Banda na 1983. Tina mwa lelo yango nasala. Sala donc 41 42 ans. Nanu sikoyo ya propulseur nanu afula yo. Mentor na yo eza Non non moto mpenza afula nga abimisa nga mpo mokili mobimba eza papa Robert. Ah papa Robert. Papa Robert Imbatseke. Imbatseke. Papa Robert moto abimisa nga na mwa lelo aza na Londres. Mais ti lelo mpe ye pa continuaka asalaka. Mais visibilité moi moi na susu te balingi asalaka na ye. Non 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 non. Aza vie ya kosala papa Robert asalaka. Hmm. Akosala ba biloko ekota na TikTok partout papa Robert akosala. Ozwaka mpe temps ya kosola na ye. Ntango nyonso. Nga nabotama le 1er janvier. Ah, auti kosouhaite ngai asaleli ngai video hmm. nasepelaki makasi na mo papa asaleli ngai nakumisaki Nzambe. Sikoyo papa Ejoka depuis oza na Angola osali bambula boni? Banda 2013 2013 12 ans. Ah. Sikoyo théâtre oyo bosalaka awa na oyo bosala na Congo différence nini ezali? Non, Congo eleki. Congo ya na vitesse mosusu par rapport ya ya Angola. Hmm. Na Congo kuna ba chaîne eza ebele ntango nyonso oza koleka ba chaîne. Bo awa nde ba chaîne eza te. Hmm. Kaka na chaîne mibale kaka. Sikoyo Congo eleki pourquoi tout ce temps oyo ba temps nyonso elekisi yango ah bakozonga na Congo nde namonaki na ba temps mama étoile azongi kuna makambo. Ba temps nyonso nalekisi awa eza kaka vie ya kolukaluka. Mhm. Vie ya koluka oyo oyebi kaka Angola fo oluka eloko wana kosimba soki ba CD mhm. ba CD mpe ya ngala yango ti esili mais tokobunda kaka na mwa banzonzinga mike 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 mais ndenge tofete boye kala mingi te na kozonga mboka ah, kozonga nga mpe na kozonga so banzonzinga kosala yango kaka awa bapesa bino quelque chose na batapoto nde oui oui na batapoto batindi mwa eloko ozwi otourne kaka ndenge wana sikoyo honore mwanza passeport rouge ye azalaka tindi mwa eloko botourne ale hmm? Nous vous signalons que nous sommes suivis sur Toussaint Lani officiel depuis les États-Unis. Vous s'abonner massivement. Alors, Papa Edjoka, au biso zonga no kala te. Siko kozonga kin pe na kin na salemo ba 6 mois mais terrain pe koma pasi kota lokola ba bima trop ba artiste comédien lelo par rapport nde bozalaki na lelo vitesse pe koma. Mais nga na sepelaka makasi ndenge ba bimi ndenge wana malamu. Époque nyonso eza époque na biso kaka te. Époque ya bandai ezalaki, ba Santos bazalaki, lelo tokomona ba Chamali Nonda. Donc il faut kosepela na époque nyonso tout. Na bato babimi faut kobeta bango maboko. Soki ozobima Kinshasa po vanda okwa nde mama etoile avandi to obeta bato. Nabimi mpo navanda te, nake nasala mosala ngai nasalaka. Soki nasali ngo, soki esengeli na Angola, nakoya Angola. Soki esengeli nake Brésil, nake Brésil. Partout eza ya biso. Sikoyo ba difficulté nini okutana nango awa na mosala oyo osalaka théâtre osala nango ja 42 ans noti oloba wana depuis 83 oza awa nde na kati ya Angola ba sponsor bazali te, sponsor bazali te, ba producteur bazali te. Papa ya Congo omoni okotourne mosala na oza na esengo okeawa okuta na Ida Fumbu motema yala bena nde te okuna mopanzi bo okuta na boss Marie Paul okutani na Katabale donc okosentir te oza à l'aise mais okeka fufu okutani na JC Bosisi Anise Mayele okutani na so bato wana ozotanga wana babos Marie Paul mpo kuna bayaka babos kuna na lumbi na ye te so kombo na ye tokozanga diamant so bato wana bakosoutenir yo te mpe okepe mpo oyomanka baproducteur awa mais kosoutenir yango bako basoutenaka mais ye aza mwa mosika na province, ye oza na ville awa. So ekomaka na ntango mosusu misala mpe eleki ebele, okonda na moto te, eza misala nde. Il faut pas soutenir bino beaucoup plus na mosala, ocomprendre, mpo so bapesi bapesi occasion neti 2000 $ oyo sala film mo boye, senasike esungo mpo osala promotion ke eya teke moto ayekaka yoki boye eza malamu wana mpena boss Marie Paul. Soki omoni boss, omoni Viki. Boss Marie Paul. Motema ya Viki mpe na cameraman na biso akangi Angola. Soki olingi osigne, okende luka kaka Viki. Okuta na boss pension, luka kaka Viki. Lunu nanga ezalaka na babos kuna. Papa, esika diama ezali, pauvre azali te. Babongisa bato te, ezalaka mwa boye. Babos Carlos, komeka te, okosala liboma te, okokuta na libako ya diama. Mpe joka bwendeli babos wana bopesa ata 4000. Babos wana lundu oyo atangi bakombo ebele, ata 4000 oyo apamba kaka asala film wata savoir na ye mpo afulama, afulama déjà. Kombo ezali parce que nde totourne boye, tout le monde connaît que je suis avec Papa Joka. Sikoyo oza na raison, bafabrice Ngoma, bafonde junior. Bolingaka te moto aye mwa 200, so moto aza te na mokili bomisi bamillion. Non, il faut soutenir ye. Baplace visor lobi navandi bo na santi te, nzoto yaki malamu te, nakoapela Viki, ekoti na bi Viki, nakoka malamu te, abilobi fo tosala émission nabisa na kozala. Nabengi viso, bi viso nakokoka nzoto be te, amemi ngai na pharmacie, asombi ngai bakisi. En tout cas Nzambe azwa lokumu mpona viso, esika mbongo ebimaki ya bactere mpenza. Donc sikoyo nayoki mwa malamu moke. Constat moko mpe nazosala, Papa Ejoka, eloko nini osala lelo bato ba génération lelo, bato ya théâtre bokokufa trop? Ok, liwa eza partout ndenge Nzambe asalela yango ya destin, ndenge Nzambe asalela tokobotama, tokokufa. Ata okangi maboko, ata ofongoli maboko, soki liwa eye, eye. Bwana batoka o bato ya théâtre nde bakokufa mingi te. Bato ya théâtre bakokufa mingi mpo tosala kombo babi te. Tala te kota bajournaliste mopanzi sango. Ah, soki yo omeki, kanga liso te, kanga ata liso moko, okomwa ndenge yango ya kobozwa. So nde naye na makambo nde bokufa, nazonga ngo na makambo bokufeli, bokufeli Yandi Wani oyo aza Yandi Yandi akufi, bato bakasaki te moto akufi Yandi Mosi. Yandi ya banda liboso, bolimbisi. Ntango de son vivant bozwaki mpe ntango ojouer na ye mpo abanda kala? Nazwaki ntango ya kojouer na ye te. Wana ezalaki biso tokojouer na papa Lobe, naki ojouer banzonzi mosusu, nakobimabimabima na ndenge namoni nabimi na moya. Nazwaki mpena tala. Mais bozalaki na contact na ye? Malamu malamu, tout le monde nazalaka bango malamu. Liwa wana, ntango oyoka esango Yandi wana akufi, esalaki yo ndenge? Yoyoka lelo ndenge ovandi bwabi te, ezoka kufi kozala ndenge nini? Ta ndenge navandaka no malamu na nayoka suka mabe te, nde naa na kati ya ngolo oyo babi te mopanzi sango aza lisusu te, kozala malamu te. Eza liwa, eza lokwa fete na biso ya suka. Moto soki abotami, tokende esengo. Kufa apesaka esengo ya suka ya bokabwani na ye. Nzambe lelo oyo oyo apesaka ye wana zwi apema malamu na mboka bawei. Tokosaka boni biso mpe tozala tour na biso te? Seguin atiki biso lisusu. Te, bino eleki. Moyembe gauche auti kokufela, auti kokufela actrice Esobe, auti kokufela kaka na badécembre oyo. Sege akufi, nani, Dakumuda akufi. Te, totia ya bino kaka eleki. Ya biso eleki, ya biso eleki. Kaka na décembre oyo ya bino bomeli. Mais soki, non, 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 eza liwa po bateya bato ya théâtre eleki, eya liwa. Bayi bato lelo, bato lelo balingi makambo ya vitesse trop. Bino bozalaki un peu. Eloko nyonso eza na sacrifice, eloko ezanga sacrifice eza te. Soki omoni te moninga azwaki kisi, yo mpe kende osala sacrifice, ozwa kisi. Soki moninga akeyaki na prière, yo mpe sala sacrifice, okei na prière. Toko baboni biso bato ya théâtre tokufa mpo na kisi. Babi vitesse eleki. Vitesse eleki na bato ya théâtre. Bajeune wana. Na bamusicien te, na basoudeur te, soudeur baza stade. Te, ya bino eleki. Ya biso eleki na bajournaliste te. Ya bino, totiaka décembre ti lelo, oyo bino bomene. Biso tomene, tanga tanga. Acteur, actrice ou acteur wana ya Esobe, actrice ya Muyombe. Muyombe Gauche. Yandi wana sikoyo na bamusicien de bino trois, bachroniqueur. Bali biso na moko. Kasi bomene. Eza liwa, mais cimetière eza kaka mo cimetière ya moko. Ata biso bacomédien tokufi 15, bino bakufi moko. Soki totia 12 mois na toute une année, toute une année, neti année elekaki. Année mobimba. Bino bakufi trop. Eza liwa, papa, na kosala kobona moto asala liwa aza na likolo. Sikoyo nalongwanaki ya papa. Moto asala liwa, bayebi mingi, baza koempoisonne bino. Même lelo oyo deta tokokufa na poison. Moto lelo atielaki deta poison, deta akufi, ye akokufa te? Akokufa. Ata osali nyonso na mokili, osali manso, yebaka suka ndo eza liwa. Bato boni ya mbongo toyebaki lelo baza na mabele, bakodia na diamant te, na or te, ndako na ye te, awuta na mabele, azoki na mabele. Siko Yandi wani akufi, sûrement programme ebimi nano te. Bino awa baartiste comédien, bino boa parmi baleader na Lwanda, ozobongisa nini mpona? Biso sikoyo tokozala programme ya Kisasa. Soki programme esali o semaine okuna, ah, biso mpe tosali programme awa, tokotia lo na pa ya Kadi na Junior pati ya Mbezi. To na Marakana. Oboye na Marakana obie na pa Fatu Bwa Vida bo na Nicole, tokokotia kuna. Ale bato bakosoutenir biso bazali. To na la référence 6 6. Ok, pa bato bakana. Ya pe ngombe. Ok, bazali ebele, tokokotia même na mare wana, bokotia, bokotia partout, ekozala esengo. Même awawa nani, Feli loboko ya taba ya kitoko, Feli pa Nicole. Bino bolingaka bato baartiste comédien Kilamba Kiash, mponi bolingaka ya Kazenga, bayaka vers bino, bino bokenda vers bango teleka kosalaka awa. Touti kosala théâtre awawa na décembre le 28, tosaki na mabor Kazenga contre Kilamba. Likambo ekwei, likambo ekwei, pourquoi bino baartiste comédien ya Kilamba Kiash bokenda, bolingaka baya bango, bayaka po koto eza ya spécial ya na? Non, non, spécial ezali te. Soki problème eza kuna na Kazenga, tokendaka. Neti ya niwa na kufi, omona bino bolinga basala kaka koto, bolinga otanga kaka koto, batopesa mpe na shipi. Non, non, soki liwa eza ya bato nyonso tu, soki moto akufi aza star, soki maboro abi te, akosalisa na maboro, mabe ezali te. Soki abi tokosala kuna pa kosangana na te. Soki comprendre question na biso, soki neti tolela nani, tolela bato ebele awa, tosala matanga kote wana, bozala na organisation. Tolela bamama na biso bamira esa awa. Bajani. Tolela bajani awa. Jani, tolela kuna petit opulula, sasaki yango na maboro kuna, esaki biso inférité, esengo. Sikoyo so longoli ya pauvre Jani mpe asonam, bamatanga ebele baartiste comédien tolela yango mingi kaka na Kilamba Kiashe. Nano tanga Pululu na Matie, nani yo, nani, Mira Esa. Na Matie. Dadi. Dadi Kitambala. Kaka na Matie. Pourquoi kaka biso kaka na Kilamba Kiasi? Bon, omoni, soki otali be population nyonso to ya bastade, so oza sur 100, 90 to be 80. Bakoto. Rapport ya kuna oza mpenza koto oyo ndeti kuna kotanga ndeti nani, kaka kuna omona baleki mutu bazali kuna oyo tokuti na kati ya seke bakulutu baza koto oyo kuna to bapa Mobutu. Bon, so ta presque nyonso tu toza koto oyo, tokosala nini? Fo baya mboka ezanga bakulutu ezali mboka te. Fo ata bana mike ya génération baye baza na succès, mais esika mokolo azali, mwa kimi ezalaka. Yandi wani yo ebele ya Yandi wana ye koyebela ye na banzonzinga. Nayebi na Nzonzinge, na Nzonzinge nde na esika naya komona ye mpenza mwa mingi mpenza na Nzonzinge nde. So otali presque bato ebele na Nzonzinge nde naya koyebela bango. Na monde ya TV ya biso ya Congo eti koyeba bango te, mais na monde ya Nzonzinge nde koyeba basusu etele nde etele etele etele. Mais soki otala oke na Congo mpenza boye, oyo na monde ya télévision, otala boye babiso baza limité, bayebani mpena te. Bayebani beaucoup plus na Nzonzinge. Na Nzonzinge, mpo série wana TV ezalaki kaka moko, RTNC. Nsima tokota na TKM, après baantenne a banini ekobima na nsima. Tobandaka na OZRT, toye na antenne 1. Non, non, TKM. TKM, tobandi na RTNC, RTNC nsima TKM. Après? Après ale tokuta ba antenne a, baeglise Bangwise, banini banini. TKM, kolo yango azalaki Brazzaville. Na Brazzaville? Oui, Brazzaville. Wana faut vérifier. Brazzaville, po biso toleka na chaîne wana TKM na papa alobeki Batseke. Faut vérifier. Ezalaki ko nango, azalaki avancé, ezalaki mutu moko akosala na Mobutu. Brazzavillois. Kona nayebisi yo, akosala na Mobutu. Kombo na ekimi ngambo ya bule ebele. Kolo TKM, donc akufa pe personnel, donc kombo ekimi. Azalaki mouvancier, azalaki parmi badignitaire ya ancien régime. Oui, TKM na apprendre yo. Alors Papa Djoka, conseil nini opesa na famille, disons na famille côté, conseil nini opesa na baleki oyo baye lelo? Parce que 43 ans, ce n'est pas facile. Baleki oyo baye lelo, ta mosusu asali kaka 10 ans, 12 ans, kei na bavitesse oyo tokoma lelo, conseil nini opesa na baleki oyo baye lelo, baosala théâtre, pour que basala mpe carrière molai lokola bino? Conseil na kopesa yango, tozokoloba touta na mabele, tokozonga na mabele. Nzambe atindi biso na mokili, toyaka na singa te, na loketo nini te, mais ekomi biso na se ya mokili. Ale toluki bachemin ebele ebele. Lelo mosusu omona change nationalité, akondane Nzambe: osalanga mobali mpo na nini? Osanga mwasi mpo na nini? Deux fois, deux fois. Ah, mais moto asala biso eza ye moko Nzambe. Conseil na kopesa, mosala nyonso tu oyo kosala sacrifice eza kaka kota na prière, mabondeli, Nzambe akopesa. Okosala 42 ans ya pasi. Ya Nzambe eumelaka, eumelaka te. Nzambe soki abe akopesa lelo, akopesa lelo, eza ya libela na libela. Akopesa ya libela na libela. Lelo ko osimbi kisi, lelo vie nango eza wapi? Na se ya mabele. Yango babi te lelo biso bakomele tokokufa mingi, kaka biso tosimbaka kisi te. Conseil ezali te na kopesa, tosalela Nzambe, eza bisengo ya mokili. Biso tokopesa toli mpa ya bato, tokoteya bato, mais bayoka te. Okufi likolo osimbaki kisi, osala eloko moko te na se ya mokili, ezali bozoba. Totia Nzambe ya liboso. Sa eloko omonaka Papa Djoka pene moto. Zano ae wana e nalino ae akeikei butu e yaya ye na mboka bwandu te. Babi ata nzoto ya makasi te, mais ntango wana na Équateur. Yo oyo oza ngole, moto mpe akufi. Boss Marie Paul, ata na mosika nabengi Viki na telefone, telefone ya Viki elekaka te. Oyo naza na boss Marie Paul wana, soki abouge moke, telefone eleki. Kozwa Viki ekomaki po pembeni na yo, faut abouge moke. Boss Marie Paul nde fois sungo na mosala ye no na badesa. Boss Marie Paul, mais babe avant asunga, faut kolela pa ya Viki. Viki ega cameraman, naleli mpa na oyebisa boss Marie Paul ta santé ya malamu te, ayisa mpe tata bale bafete yango esi eleki, toya kojouer kuna te. Ngai na kolia na njaji. Ngai na kolia na motoki na ngai. Boss, ata liloba moko na ya njaji ekosala nga malamu mingi. Pension nalingi naya kata bale, okataka bale ma moko bwaka. Moko na lunda, koti koti kotisa kotisa bino bato kuna balukapa na bakamfufula. Na bino Viki liseki te. Tokendaka na Viki place nini? Babi référence eza soki na tala Viki aza fin. Viki année esi tosilisi déjà. Fongola mitema, fongola maboko, biso. Bino mpe ntango bino na bacomédie parti comme na lunda kuna, mbongo epanzaka, ekomaka moto bozongi, bato bato boyokanaka te? Te, toyokanaka, toyokanaka, mais partout tozala mboka ezalaki bozoba ezali te. Te, babino bozoba eleki. Babi mbongo lunda ezala lokola mbongo akisi, epanzaka bato ndenge epanzaka na otanga bakombo te. Panza ife te, efo natanga po panza ife nanga wili ndenge na fonde. Kuna epanzi Kuna kaka. Mais biso ata Biso bato ya théâtre epanza biso te. Bino bopanzana kuna na bajunior Timba. Ah, mpona biso na bajunior Timba. Topanzana kuna bambongo. Biso topanzana na junior Timba te. Nakoya na biso, toyaka nzela moko na junior Timba. Biso toyaki, topanzanaki te. Esika bato bino bachetem kuna Lunda, esuka nde. Kuna na nini? Na Lunda, mbongo mabe moto oteki mpo Lunda. Kuna tozalaki malamu, topanzana te. Ndenge tozalaki na bajetem, ndenge toyei kozonga, esika bato bazali mabe ezangaka. Mpo ozowela Lunda, Lunda wana epanzaka bien na bato boke bosoki boleka na nzela. Epanzaka bango ete oyokaka te, bato bake bazokisani, babundi te. Te, ekoma ya baguerre yo ngambo. Bato, esika bato bazali, bakoki koswana, bokoyoka biso. Biso ata toswani na minute oyo, tokoumela te. Te, tobongisaka, mais yala ezwa mpe moto nayebi ke baartiste mosusu nde baza wana, bapanza mpe tilo balobanaka te. Nga nango olobise te. Ndeti yo na Viki mpe boswana. Biso tomenaki koluka koluka g na Lunda. Biso ezalaka container tosali. Bino sikoyo bomemanaki, boke koluka g, boke na bamusida, boke na balukapa, boke na bakamfufu, boke na banzazi, boke na bakuna nyonso na nini kuna na babananere asa bokendaka kuna. So bakavuba ekeka kuna, mbongo yango epanzi bino nde ya bambongo bien te. Bon, ndeti mikolo babike bosi tila mwinda kotika biso te, toza mwa liloba no moko toya kuna po oyoki te, bajournaliste babi tokabwanaka. Bopanzanaka. Topanzanaka. Mbongo wana pa epanzaka. Mais tulo tokopanzana te. Bidibidi azali awa, ngai nazali awa, mogondo azali awa, Lindala azali awa, tokoya, tokopanzana te mpe topanzanaka mpe te. Moto akosa te, topanzanaka te. Soki mwa eloko eza, tokabolaka mwa ndambo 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 ndambo, tokoya. Mais toyaki nde na deux schéma mosusu batikalaki tula. Oyo toyaki, nga na nzoto ederangeaki, bidibidi ederangeaki yango, tobimaki mpe na fa. Oyo batikalaki, batikalaki ndambo, batikalaki mpo Viki mpe atikalaki, oyo amemaki biso Viki atikalaki na bachef batikalaki, biso toyaki. Sur Pape Djoka, depuis un certain temps osala groupe, groupe yango tomona wana neti osala lisusu te. Ok, nasalaki groupe wana, korépéter na Matie 77. Nafandisaki groupe mpo na nini? Bana bakodéclarer, nazongisa bi te, bovanda. Bana Angola bayebi valeur ya mosala te. Biso mosala na Congo tobandaka yango 8 heures ti 12 heures, osali nini, osilisi oyo nzela nzela naki. Mais awa na Angola, obandi mosala 8 heures, mwana koya 16 heures, 17 heures. Luka kofuta ndako ya papa. Kasi te, soki omo mosala nokoki te, tika, mpo oyo eza mosala. Ya boulot. Mopanzi sango, soki ezalaki te eza mosala na yo te, herbe na sani émission te. Te, eza mosala, elesaka yo, elesaka libota na yo, yango basali émission. Non, eza mpe baréalité. Omoni Angola, so moto po baartiste ebele balia mpe basalaka nde na zoloba. So ayino ntongo sita mosusu balere wana moi tete, so atekaka nde mo baketch, azala mwa kote mwa telema, ebika lwana nde yalaka bafuta. Sikoyo zwa nano, biso awa torepetaka kaka mokolo moko, lundi. Zwaka jour. Po lundi eza lokwa ndeti férié. Po bawenze ebele esalaka. Esalaka te, ekwa férié. Okoma bosali bu ale, moto akoya 14 heures, 16 heures, moni te valeur ya mosala ezali te. Nabi te, bovanda nano, ngai na continue banzonzingi na ngai mpo eza mosala na ngai. Sikoyo ntango yo ozala osala, osala groupe na yo wana na osiste mpe na barépétition ya bino, osala déjà combien de film na groupe na yo? Na film na ngai, nasali ya ba 4 film, nasali 4 film. Oteka ba CD mongo na animaka, oteka na matière? Nateka na matière, nateki na Lunda, nateki na Kafufu, naya koteka na Wambo mpo baleya lelo makobo na bamega de wade lumière ya Wambo. Omoni bashalako, bamarco, donc na Prince Tino Luvalo Zamunda kuna, donc omoni ba Chris Production. Esika bayambaka biso mayambo kuna na Wambo, donc osanti okoti Wambo na elengi. Babi mikolo azali awa, za Prince Zamunda azali awa. Soki okei loboko pe tokomona le ma. So faut tokende, soki na Lubango. Lubango, Lubango aussi nakenda kotika CD, mais naumelaka te. Tokendaka na Sila Dore, Lubango, Bengela, naleka koleka. Turo sikoyo tokende kuna maboka, basabuta mfumu baza wana, mama Sunda aza wana, Maison Rodrigue aza wana. Nayoka kaka sango. Sabu aza na États-Unis, ya Edita Mfumu aza wana, bamaison Rodrigue baza wana. Nasola na ye mpe na telefone, nasola, atindanga mpe sabu. Mudia Mpamba, Maison Rodrigue Mangenza Mali ya Lubango aza wana. Ibrahim Kashita aza. Toke sikoyo na Lubango, omona nde Lubango ezalaka. Antuka bana Lubangu, papa nakoya, babosi nyonso ya Lubangu, boyamba biso malamu. Tokoya na bidibidi mogondo, tokoya na bino makasi ya Viki. Viki abi te nakofuta bino transport, tokende koluka. Bokende koluka, eyala koluka, explique yala bokende koluka, bosali. Toke koluka ti. Ntango toke tosali nini, théâtre kuna, mbongo ekokota, tosali, eza koluka te ndenge navandi boye. Nga na comprendre koluka okesa jeu. Ah, tokoki kosala jeu, tokoki kojouer. Soki tojouer, esili, ale, mbongo ekoti, tosali nini? Wana mboka malili, so toyesela mboka malili. Mbote, le jour akokende, ngai nazala wana. Le jour akokende, nazala wana. Ebele. Ebele na aéroport, na ndenge elingi etia boye. Bozwaki mpe mwa mbongo? Transport tozwaki, mwa batransport tozwaki. Merci beaucoup, Papa Joka. Nasi oza maye, tozwa te ebele te. Pesi mwa message na bato oyo balingaka, basoutenaka oyo, et puis obwaki mabanga mpe. Ok, merci na bandeko nyonso balingaka Papa Ezoka. Papa Ezoka azali ngai oyo naza avi. Napesi mbote na bandeko nyonso tu oyo balingaka Papa Ezoka. Fabrice Ngoma, mbote na Brésil. Boyi na kopia mbote te pa ya Viki, mopanzi sango mpe ye oyo navandi na ye awa, Junior Fonde, Junior, mbote. Barusu Kosi Matembele, Mama Etoile, mbote. Via, mbote. Gabriel, mbote. Napesi tout le monde mbote oyo balingaka Papa Ezoka. En tout cas, Nzambe abateli biso, tokoti mbula ya sika. Esengo na moto nyonso tu akoti na mbula ya sika. Mbote, mbote, mbote na moto nyonso tu. En tout cas, merci, naza avi. Bosani kozwikisa na boss Marie Paul. Ah, boss Marie Paul, tala tema ya peke ya mbote déjà yango moni te nabi boss Marie Paul, boss Pression Katabale. En tout cas, mbote ya mingi mpona bino mpenza. Napesi bino mbote, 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 mbote. JC Mayele, mbote. Mobala Janine, mbote ya to napesi bino. En tout cas, Nzambe azwa lokumu. Merci beaucoup, papa. Tosepelaki koyamba oyo na émission na biso awa na Toussaint Nani Officiel. Donc bosabonner massivement. Toza na maestro Viki. Tout bozwa vidéo kitoko bongo na Luanda awa. Donc na Toussaint Nani Officiel, check.